Fati, merci. 2023, yeba ke biso na makala, bafwa na biso ezepa na yo. Donc na makala, kout soko yebe ozano candidat présidence, ko ya na yo na makala te. Po soko ye, yo moko komona, obima pena na 0 voix. Po biso nyoso, Fati Beton. Nous sommes à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, fidèle amis Internet, les abonnés de Un peu plus Média. Tout dépend de l'heure dans laquelle vous êtes en train de nous suivre. Bienvenue dans votre émission Action Fati. Action Fati est une émission Mokoto Lexarabino Visibilité à Mokonzamboka, à la République démocratique du Congo. Alors, un grand merci à mon boss, mais c'est Prince Pata depuis France. Un grand merci à la fan nyonso oyo ba s'abonner na Un peu plus Média, ba abonner na biso nyonso oyo balandaka Un peu plus Média. Lelo tokiti lisusu na elenge ça tout précisément na mafuta. Alors tolaki seki bino début ya misala ya nzela oyo ndenge zalaki, tolaki seki bino pe ndenge bakomaki na niveau ya mafuta. Ba cher internet, ba diaspora bino botika makala kala. Boyebi bien que avenir mafuta eza wapi. Donc tozo compter toujours na Prince oyo elenge ça mais awa toza sikoyo na veni mafuta. Aveni mafuta o début ba travaux nango bomona ki to lakisa ki bino ndenge babandaki ko timula ndenge banda ko sala musala siko to komi na niveau siko batia goudron. J'espère bomona ndenge bande ko na biso bazo sala musala. Donc to komi siko na étape à côté goudron pour que mituka et puis ba moto ba e banda vraiment ko tambola na kati ya veni o ya mafuta. Alors na otika bino vraiment botala kande na lobaka télévision ezala ka radio te biso vraiment to lexa bino ndenge vraiment misala ezo lekela awa na République démocratique du Congo et longo na président na biso Fati Beton babi et longo pe na gouverneur na biso ya ville province à Kinshasa mais c'est Gentini Ngobila, je vous salue son excellence Bisiko Zali. Merci beaucoup pena bino nyonso bobenga kinga mama Christelle ozo l'exhibition surtout évolution musala elenge ça évolution musala elenge ça vraiment ezo kende nango vraiment malembe malenga ndenge moko président de la République Fati Beton akita na kati ya makala pour que asala suivi ya misala na ndenge nini commune ya makala ezo évoluer donc bande ko biso makala vraiment baza ko sepela parce que vraiment na makala bazaki na difficulté vraiment ya makasi ya nzela mais bande ko na biso nyonso o baza mapangu na bango na Prince baza ko sepela na moment o parce que makala lati vraiment lele ya singa ya sika elongo na Fati Beton ma ya kimia babi et peuple d'abord en tout cas merci beaucoup Fati Beton na nyonso so sala a na République démocratique du Congo. Alors to tikela bino vraiment tambota la ndenge musala ezo évoluer awa na commune ya makala suivant. Ben cher internet abonné na biso Un peu plus Média car ande toriye bisabino sok to koti na kati ya mboka il faut que luka bakolo mboka pour que ba mutu ba ba lo centre do ba mutu ba bi origine esika o dans tozana papa na biso to mekempi ko tourner par rapport ya nzela o mbote papa mbote maman bonne santé santé calme to kutio awa na veni mafuta aveni oyo biso moko toyebi bino na biso na bino toyebi ndenge ta nzela oyo ezalaki komona nzela o nde ba komi na étape à côté à goudron ba pression no eza nini maman naza une impression ya esengo makasi parce que c'est depuis Congo eza Congo nzela oyo etikala kozala kaka boy kala toyebaki ke ba mituka moko ba Land Rover oyo ba ya kale baneki koleka ezosuka na se sikoyo na ndenge eza boye eza esengo mingi komona ke depuis Congo eza Congo lelo nde tozwi mokonzi oyo aza na souci ya population alingi population ezala enclavé te bomoni nzelo euti depuis elengesa euti depuis Kasavubu ti ezobima niveau ya armée eloko etikala kozala te donc toza na esengo makasi komona ke cette fois-ci nous avons un président qui aspire à l'inspiration du peuple. Il veut que le peuple nyonso place azali vraiment ami moins abandonné te ami moins que aza vraiment donc bazo monaye bayebi place ezali bayebi lolenge azali aza na souci akokisa posa population.
Et surtout, et là on a monaka mystérieux pas ya chef na biso Fachi Beton ngana bakisi kutu libende atalo. Donc oyo ngana zo kanisia malamu. Okomona ezeli epa na ye. Donc c'est-à-dire aza différent na ba présent tout aux zones mokili. En tout cas, merci beaucoup, papa. Cher Internet, abonnez à un peu plus média qui a vu à papa Nabuso Ndenkato Lobaki depuis Makala exista. C'est la toute première fois président de la République Akita Awana commune ya Makala. Binomoto la kisa bino na bilili ndenge ba population ya Makala nde ba sepelaki. Parce que ezalaka vraiment bongo. Si président de la République a payé misala na ba compagnie ba OVD a dit qu'on s'il faut vraiment suivre ezala parce que so suivi ezate misala pe ko progresser alors coup de chapeau à président Biso Fati Beton alors suivant bon compter toujours to lanto like Sabino Bilili ndenge misala les évoluer parce que on a Avenir Mafuta vraiment to comme vraiment à niveau vraiment ya côté à goudron bino mo bo mo na bilili Jean Maïs Zulanga vraiment bino mo bo mo na bilili na bilili ndé musala vraiment ezo salema awa na commune vraiment ya Makala en tout cas bana Makala population ya Bumbu population ya Kasavubu population ya Ipen bino nyonso oyo bozo bénéficier na nzela oyo en tout cas vraiment bozala vraiment bien botia vraiment propriété na nzela oyo pour que nzela na bino o etika la seko na seko parce que ndenge ka bino moko bolobaka depuis Makala exista c'est la toute première fois prince oyo et continuer oyo uti Kasavubu tezo ke ti elenge sa tu université ti ezo ke ti bypass ezo ke nde tu nzela ya Congo central c'est la toute première fois alors to batela vraiment bijou na biso o eza bijou na biso ya talo o bana na biso o ba kokololo na biso ba ya vraiment bako bénéficier pe na ngo. Mbote papa. Mbote maman journaliste. Bonne santé. Santé pena kimia na ngolo nzambe. Par rapport à Nzela Oyo ya veni Mafuta parce que Nzela Oyo eza vraiment bandé depuis Kasavubu et ti boezo continuer ti route bypass. Ba impression eza ndengeni comme on appelle ba comme na niveau ya veni Mafuta et puis ba sortir goudron. OK, ça va na pesina no merci. Na son excellence monsieur le gouverneur na mokonzambo kalisusu chef de l'état Fachi Beton na lolenge a pensé pour Nzela oyo elengesa to s'attendait qui même pas que Nzela oyo pendant 60 ans jusqu'à aujourd'hui ton dima kite que elengesa ekoki kotongama impression ngeza ke naza émotionné et loko ezala ki akondima te mais nandimi que Nzela ezo salema pena kitoko sans problème avec Fachi Beton yango to monde likada mekot na kat nelengesa pour pesa conseil nini na bana Makala bana Bumbu bana Ipen bana Kasavubu o bazo bénéficier na nzela oyo bon conseil ezake na bana yon surtout ya Kasavubu bana ya Makala bana ya Bumbu bana ya Ngiringiri conseil na bango ke to batela nzela na biso parce que avenir ya mboka na biso ezalaka route ezala construit comme nzela tongami biso nyonso tant que toza ba congolais to batela nzela na biso munguna ameka kobebisa yango te conseil na linga ikopesa bango yango wana. Merci beaucoup papa. Mbote papa. Mbote maman. Bonne santé. Qui mezali. Tokutio awa na commune ya Makala plus précisément na veni Mafuta ba impression na yo soit point de vue na yo ezanine par rapport ya nzela oyo. En tout cas point de vue nanga ezali boye. D'abord to sepela yimaka si pe tozo continuer ko sepela parce que ça fait plusieurs décennies nzela oyo eza opérationnel te kobukana komema bandaku lokola ngamo naza mwandamba mabele se kenda kala mais kasi nzela ngo oyo bapesi biso esengo apparemment izotamba malamu mingi te mikolo esali basimbi koto batiki basali bo bakena bango sans suite tout jusqu'ici ils ont continué à kobukana. Donc dans l'entretemps chaque mboule est occasionné ba kuluna ebelé ba criminel ebelé pour côté vraiment kuluna les kaka. Alors à quoi bon ko ya opesa biso esengo na nzela auto sepeli au moment où ba ebike peut-être budget ce qui ni neza nango yango te. Moni donc eloko ko na ko ka koloba mingi yango donc basala moi lombangu ba meka ko pesa biso esengo davantage ceux qui ba ko équiper ba e o bazo sala yango ba équiper bango na o nyonso to esengeli so yiba pia ki mwa mbongo ndambo etikali baba kisa pour que o etikali na apparemment za peso ebelete
basilisango na lombangu po epesa biso mwa tranquillité. Okosenga nini na population ya Makala, Bumbu, Ngiringiri, Kasavubu, Ipen par rapport ya nzela parce que toyebi ke batu na biso a dit construire soit batu na biso OVD bakoko sala na bango nzela, mais après avoir ko sala nzela population etiaka mama na salité ko sarana te yo etake mwana mboka et yo etake oza na kati ya Makala awa opesa bango conseil nini? En tout cas na opesa conseil moko ya kitoko balandanga pe bien. Effectivement biso na Makala en fait Bumbu to pe environnement kaka oyo to lekaka pe désordres tozalaka pe na botosi ya biloko o l'état zo bongisa te. Donc salité ko boaka ko bongisa tout donc ezeloko mo biso moko to batela yango to meka ko entretenir yango to boya o batiaki câble bayibi po de Jésus Salema yibi eza makasi moi libanga bayibi oyo sali d'ailleurs wana eza conseil mais na bakisi pe ke tozo landelango déjà tozo meka ko pesa mo ba annonce na police mutu boye eloko boye tout donc biso moko bandeko nyonso tout batela parce que to sengi bango merci ebele pamba te po basaleli biso à quoi bon to senga ba merci so biso moto batelité. Donc c'est un peu ça ndelo na kokolo ba cher internet ndebo monika to sana commune Makala ambiance eza makasi naza esengo vraiment mingi ya ko présenter mission ya lelo parce que avenue o elenge sa commune o ya Makala vraiment ezo voluer malembe bino bo boyebi ndeki to banda depuis Prince Kasavubu to komiti koto to komisiko awa na mafuta avenue mafuta o bomona ki air misale banda ki banda otimula ndenge za ki to la kisaki bino to komisiko na niveau siko ya kotia goudron bino bo boyebi soki déjà to komina soki déjà bandeko na biso a dit construire soit OVD ba komi na niveau ya kotia goudron elingo la sakenzela oyo kala mingi te mituka elingo banda koleka ba moto elingo banda koleka. Alors naza pe na bandeko na biso ya Fati Béton o balobi que le peuple d'abord do bandeko na biso ya moto o biso moko na ki bakino to benga bango batawewa dans to za nde bomona nga ambiance vraiment makasi on a mekampe ko so ba impression na bango par rapport ya nzela o ya mafuta mbote papa. Maman. Bonne santé. Santé bien. Ba impression eza ndenge ni komona kuma nzela o ya mafuta kala mingi te déjà bo banda ko memela ngo batu. To sepeli na président biso mboka ndenge to moni prince musale zo salama pe kamite elenge koma wenzi. To sepeli makas to ane sengo makas c'est la première fois to mona prince na elenge ça. Na Makala voilà c'est un macasse si la prince et continue tout le monde appelle moi changement courant na mai surtout mai ya passe na Makala mobimba mai ya passe na sepeli macasse. Merci beaucoup. On continue toujours sur internet ndeka na yebisa bino toza na bana wewa po biso na République démocratique du Congo to mesana robenga bango bana wewa bandeko na biso o ba mema biso na ba moto toza kaka toujours na bango to sa toujours ba vie na bango par rapport ya nzela o mbote ma papa mbote maman boni bien maman yo ke tant que mona Makala comment na réalité ya nzela o ndenge ezo évoluer impression ezani soit avis na yo ezanini. Impressionnant, premièrement, on merci na chef de l'État, président Nabiso. Deuxième, merci pour Mbaliboso de Mona, Prince Nelenge sa na Makala. Et on appelle sinon merci. Et des amis à côté de Prince Nelenge sa na Makala, awa, na remercie le président Makas. Et l'autre senga ati la biso ndeka courant na mai awa, biso akoué za la raté, mai ezala raté. Na koulou na insécurité. Et à Makasi. Kuluna ti siko ezaka makasi. Kuluna na Makala eza makasi awa. Surtout na dioso la nzana kuluna eza makasi awa. Koke nani nani su dioso sucia na kuluna ya makasi awa. 20h 19h batu batambula atie. Batu batambula atie. Do bati la biso ba sécurité makasi awa na Makala awa kuluna ya makasi. Bajeni balinyo lukambongo teka kokala batu ko botola basoda o baya awo bakangana bango bajeni ezaki basa eloko te basoda ezaki basa bango eloko basoda batila biso basala eloko te bamoni ka bajeni basa bango eloko te tanto atende bamoni biso to bula na biso bamoni biso anjo déranger biso kokanga biso to za so lésité na basoda o batila biso basoda ezaki baya basa musana ordre ndeza ela
Voilà, cher internaute, président de la République Fatih Beton Oyoki Batamotunde Baza Kotomboka. Basoda Obotieli Bango Awa Bazona Bango asimite responsabilité na Bango plutôt que tout Bango Mutu Susu Bakomi Susuko Koyiba Nako Boto la Batubilo. Sana ndeko na biso pe awa mwana makala to mekampe ko sopa avina ye par rapport au pays Nzela Oyo. Mbote papa. Mbote maman, c'est pas même pour mon continent biso mboka sungi biso nzelo to kembi makasi ba poto poto ba no bula utu bien te ma ça faut ba président belé ba continent mboka ba kota na makala te mais peut-être so Fatih Beton a kota ti koto na ba jeune ma kota ti na kasi koto ba nini bon c'est biso nzela ma police koto ba kanga ba kulu na te ka benonsa ka pamba ka so ba kangimba moko maboko na poche ba kanga ba kulu na te so ba kulu na ba bunda ba osala te mais so ba kulu na ba kei après na so benonsa ba simple ba ko kanga biso ko botela biso bilo do bango ba ku donc ba police ba se lo bango comment ke loka ko botola kaka ba mono na téléphone na munene ba mono na mbongo fo ba tele miso fo ba kanga ko ato sale loko te fo ba kanga kaka mena sebe pona Fatih Beton na musala sala biso okosenga nini na gouverneur na biso ya Kinshasa message Antini Ngobila na président na biso de la République okosenga nini pour que kimie kota ana commis de ya makala ba police ne ba changer comportement na ba kuna ko ba tiki mo mpe ko botola mais ba police so ba kuta no na butoka banaka 18h na direction muneno ba komo kanga biso suko ko temika buba ye ba kangi eloko te ba mo contrôle ko beso nini jemo ba tina ni na kwala ko ta mpulu kuna donc jemi wana so ba mono ka bonanzela donc importe quelle ba kanga ba kuna te biso be no saka suka ba mono ka butamba simbo ka bo donc maboko na poche ono to zana ngo faut kende kaka donc bakoma bakuna mabota so bakuna de comment so kuta na bomba senga aya longa la satama shimbok moi 500 plus bon mais ba soda so kuta na bango ono to zana ngo atozana 10000 atozana nini téléphone tout ba boto lango. En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, Makambono il lobby et comme il est déjà et pas président de la République Fatih Beton. Mbote papa. Mbote maman. Kombo nani papa. Kombo nanga Yisi Kalonda Antoine Pécho naza pasteur. Oui, merci beaucoup Aza pasteur. Ayo eza nini par rapport ya Nzela Oyo ya makala. En tout cas nane sengomoko anda nzambe asala mokili na ye. Donc la banlieue et aller pour nini pour Nzela Oyo. Donc Nzela ala quitté. Donc tu allais ko vivre on dirait batu bazana brousse. Mais lelo Oyo batie Nzela et fungoli vision à makala. Donc na makala ala ko mona même bana mike boye. Donc ayebi mutukate. Donc à tous au monde a violé les salama bana mike a 15 ans, 13 ans, bazo salamo boulou na ebité so violé la makala to la raté à cause Nzela donc civilisation elle na moins. Mais lelo loko la Nzela zo kota to monike toko koma égalité biso na bango. Alors ba gens de l'ordre peut ba bando kota et ko diminuer ka moi tension mususu ya batu. Donc en tout cas na ne songo makasi pour Nzelo nazo pesa na nous Fatih merci mingi parce que 4 présidents baleka bakanisa ngote. Nzamba pambola yo vraiment kende musika. Papa na nga okopesa conseil nini na babita nyonso ya makala bumbu ngiringiri selembao oyo baza que bato a dit construire ceux qui ba sala misala ceux qui bazongi na banda ko pour ba se reposer bango na butu musala na bango ya koyiba mabaya ya koyiba mabanga koyiba mabaya oyo bato ya dit construire bazo sala musala yo keta que pasteur opesa bango conseil nini. En tout cas likambo wana mama eza pasi na motema parce que moni soki muta osala likambo ndengo wana il est plus mauvais même que Satan. Au moins Satan l'air musorti kapé muto apema na ye. Makamuso zo sala matoko c'est la Satan za Satan. Donc muto wana za plus mauvais que Satan. Muto alingite bato ebele babongisama. Et puis comment se fait-il que yo okoyo tonganda kunoto lupangu na yo na mabanga oyo batie pona bato ebele population et sengoni ne ko sala yo. Ozomona en tout cas muto ndengo wana aza maudit. Biso moko na to banana ko sala surveillance a biloko oyo parce que ça va bien à biso. Soko zota la bazo yiba yo le biote ba yibinga te ba yibio parce que yo zo contribuer na kati ya makala. Donc mutu wana zo ko tonga lupangu na ye. Mais or ezo senga pona biso tango zo mona ke lupangu wana mabanga ya la rate tongo etano moni mabanga. Kende ko dénoncer on a la police. Ba yiba mabanga na zweli yango e pai wapi. Ozo mona et puis na opesa conseil na bato lokola tango ba terrasse aussi la bazo boaka ba bloko wese na yo. Belle wese. Wese na yo mbule beto boaka ngo na nzela non. Omoni mutu il faut miyeba soko miyebite okomi nyama donc mutu oyo aza na chaînette à or na kingo
mutu wana akoki kobunda te parce que ayebi abatela chaînette na ye. Donc makala oyo bateli biso eza bijou. Donc yango nde olongola biso na bowumbu. Donc Félix ayi kolongola biso kati ya bowumbu bala oseka biso batu nyonso so bimi na commune na Kinshasa mwana mawolo mwana makala donc rekile bofana na banlieue pa ezanga mutuka. Mais lelo ekokota tokomona ba chambre froide koya batu biloko bekola minene donc bana na biso bakotanga bien donc biso moko il faut to lukato mi bongisa yango nanga na lobi Fati merci 2023 yeba ke biso na makala bafwa na biso ezepa na yo donc na makala kutsoko yebi ozana candidat présidence ko ya na yo na makala te po soko ye a yo moko komona obima pena na 0 voix po biso nyonso Fati Beton. Merci beaucoup, Mbote papa. Mbote mama, kombo nanga makuntu ala militant, nafandi kitwengi 12 Selimbao. Musala oyo zoko salama, en tout cas tozoko sepela mingi. Musala oyo ezalaki nanu bafoleko to travaillaki musala oyo ngamoko nanu nazali cantonné nazali chef de riz. Mokonzi mboka topesi longonia mingi ndengo zoko salisa travaux oyo Selimbao na makala bumbu. Topesi pembote na honorable Ngobila na mosala oyo azui en charge na bana makala Selimbao. Tolingi kati biso ba jeune tozala bomoko bakonzi na biso pe bakoko ko sala biso service ya kati misala. Naza vraiment cantonné na la na soucia mosala bakoti biso na ba chantier to banda pe ko bosser misala ya société ya l'état. Na pesi pe honorable nanga lora batumona mbote. Misala oyo vraiment to banango na pont. Lora batumona abimisa ba pau, abimisa ba burueti, abimisa ba saki pona mosala ya elengesa. Nzambe aye kosala ke aye kozwa ki gouverneur ti. Na pesi pe papa ki tenge Yesu mbote. Approche ya papa Fati. Bokanga manaye lisanga. Oh vraiment lora batumona très fort. Azana makanisa be pona bana Selimbao na makala na bumbu. Nzambe abatela entourage nyoso ya papa Fati. Pona biso ba jeune poto zwape misala poto zala na makanisi malamu si tunanu ba outillage oyo bazwa kotika pona misala eza ba outillage teke na buto ye o memiango pa na bino eza na sensité makutu temeza ki moyibi wana moyibi nanu biso ba jeune totika yango neti ngande na abo so na kuti moyibi en tout cas vraiment na ko saisir yo na kati ya balabala na ngai oyo na Monica zala ka suspect na memaka vraiment ke papa ranger likambo mwana na yo eza normalité. Donc photo sala éducation ya bien pona ba mininga ba jeune na ba mininga ba fille. Entourage ya bekiri ya disanga ya batebele ya natina te metolela na ba konjamboka misala. To uti na ba Brazzaville ba point noir ba refoulé biso. Posa na biso nini? Bozong si la biso banzela Brazzaville ba trafic. Ezonga toboti na ba Brazzaville toboti na ba point noir totika basi totika bana ngande na yabo na charge bana nanu na balite menazo luka bakonzi na biso bapesa biso misala po biso pe toko ka usomba ba mapango toko fanda ba chômeur te etanke to anzo to makasi tolongwa na Brazzaville ngana laki pêcheur na kati ya port ya point noir esengi na kati ya pays na biso tozongi to na besoin misala. Et tant que cantonné. Les fidèles amis abonnés, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Kanden Alex Abino, visibilité Mokondamboka, Awa na République démocratique du Congo. En tout cas, vous avez nombreux branches connectées sur un peu plus média. En tout cas, vous s'abonnez massivement sur un peu plus média parce que Awa Tokola Sabino, savoir-faire, Yabatunion, so Obazo Salam, Makambona Bango Yamalam. En tout cas, un grand merci à mon boss, M. Prince Pata depuis France. En tout cas, Bino Moko Bolandi. Babita na biso ya makala bumbu Selimbao ngiringiri donc yoki ba vina bango ba pesi par rapport ya nzela oyo. Alors bana makala bana Selimbao bana bumbu en tout cas botia na se biso nde ba kino to ba bobo mambo moto botika vraiment ko yiba ba biloko o eza ya misala. Ndenge papa na biso pasta lobby oyo nzela oyo elenge seza bijou na bino parce que makala banda ko benga ngo commune moko eza rekile siko président na biso Fati Beton oyo aza akaniseli bana makala bumbu ngiringiri Selimbao pour que asalela bino banzela oyo ezalaki te
alors botika kimoyibi na bango misala pona ni boko yibango soki bata OVD batiki ba matériel na bango misala pona ni boko yibango intérêt na bino eza nini tandis que ba osela bino bijou ya minene o ezala te o exista te depuis que makala ezala makala o ezala te nzela o siko pona ni boko yiba biloko wana tuka bandeko na biso ba papa na biso bana na biso bandeko na biso ya mibali pe ya basi botika kimoyibi parce que kimoyibi ezaka pa bandeko mibali te eza pe pa bandeko basi en tout cas botika susu kuluna ezala kamabe kuluna ezongisaka freinage na quartier na bandaku na mboka na mboka kuluna ezongisaka sima tukabotika kuluna kobomana soit kozokana eza nango solution te tozala vraiment na bolingwa solo solo alors bino batu bo mesana ko benga nga bino motu bokomela kanga bo benga yakinga mama Christelle nzele lenge sa ozo like biso sous évolution te nzele lenge sa yangoyo toza vraiment sur mafuta et si ka wapi bazo tia déjà goudron donc comme une étape à goudron donc tozala toujours wana ko like bino chaque étape lenge sa niveau nyonso o ezo évoluer tozala wana pour que to like bino so qui peut to komi côté ya bypass tozonga wana na jama ya cameraman nga de lix pour que to like sabino nzela pa ya niveau ya bypass ndenge vraiment ezo évolue alors bon s'abonner massivement sur un peu plus média nazo zongela bon s'abonner massivement sur un peu plus média alors na souhaité ba joyeux anniversaire na monsieur Jean-Marc Simbi beau frère propre na ebike anniversaire no déjà les cas qui vu que ça na mois de février oyo ngape malgré na zalaki na ba préparatif na ngai ya défense en tout cas na zo qui tant que souhaite mais moi je te souhaite bon frère propre. Il y a Christelle Boala, mais c'est Jean-Marc Simbi depuis les États-Unis. Joyeux anniversaire à toi. Que Dieu te bénisse. Nous avons vraiment qui c'est là et belé. Na maramonio so sel la rabatu. Na appel, na encouragement, na conseil. Christelle Boala ozaka no conseil akayo benga kaye ozaka kawana te pour que peut-être au Kaba, mais aux on a pu pour la conseil. En tout cas, mais c'est Jean-Marc Simbi, bon frère propre, et Christelle Boala, joyeux anniversaire, Nayo, mes salutations à ma grande sœur chérie, c'est l'un qui a été depuis les États-Unis, mon thème, mais c'est Jean-Marc Simbi. Je salue aussi ma grande sœur chérie, Carlis, qui a été depuis Kinshasa, et puis je salue aussi Kevin, qui a été depuis Luanda, Charlène Panzou. Grande sœur chérie à Christelle Boala, merci beaucoup na conseil parce que yo vraiment contribuer à qui na 5 ans na ngana ipene au contribuer à qui na ba conseil en tout cas félicitations pe na ndengo boteli bison kazi au boteli bison kazi en tout cas félicitations na Chanel Panzou depuis Luanda mais salutations à mon frère Shrek Boala depuis Luanda, salutations à Bana Nyonso ya Zamba, qui a mbote kieno. Je vois mon grand frère Léon Kuntu depuis Paris. Là aussi je vois Système Bania, grand frère nanga propre depuis Kinshasa, tout précisément na Kasavubu. Na pesi mbote na Bana Nyonso ya Zamba bisika nyonso bozali. Na pesi mbote na ba collègue na ngai baninga na nga Priscille Tundu. Depuis peine, je salue Rebecca Nkenge, na pesi Jérémy Kingandi, na pesi David Kalema, David Kalema confrère nangai, en tout cas je vous salue. Na pesi mbote pe na caméraman nanga de Lix Babi Jean Maya, c'est parce qu'il est vraiment accompagné kanga bisika nyonso. Et puis bino bato bobenga kinga mama Christelle ba jour oza sous motivé te na musala na lobby lisusu. Ba jour vraiment nazala qui vraiment trop pris par rapport à classe, défense, collation. Déjà les 6 mars déjà collation na biso. Collation déjà des 6 mars déjà kalaté déjà les 6 mars collation ya Christelle Boala donc bozala wana ko benga ngai ko komela ngai encouragement et ko sala nga vraiment bien makasi. Alors merci beaucoup na caméraman nanga de Lix Jean Mayasi parce que wana vraiment to kitarane sur le terrain tozala toujours branché connecté na ye to tambola ka mbula moi makasi tozala parce que biso nde toza vraiment ba moi makasi eza vraiment makasi bino kuna na bozana na mikili ya poto ba cher internet nyonso baza na Canada baza na États-Unis baza na Belgique baza na France bino bato bokomela kanga en tout cas pour s'abonner massivement et puis je dis aussi un grand félicitations à Juno vers le roi motema veni sibolo félicitations na bino parce que bobo télébiso bébé malamu en tout cas ba félicitations na bino kozala ba parents la vraiment kitoko donc ba félicitations na bino Juno vers le roi motema veni sibolo ba félicitations vraiment parce que kozala parents ils a facilité nga vraiment na féliciter bino na féliciter bana nyonso États-Unis Glody Ayunge itala vraiment motema
Il y a Angilé, motema ya Angilé depuis les États-Unis en tout cas na pesi yo bambote bokomela kangai bo encourager kanga bo benga kangai bino nyonso bo benga nga tana bino ba bozana ville professeur Kinshasa bo benga nga ba ingénieur tout ya Pain Victoire ingénieur Stopirayan Kengebeni. Là je vois mon vieux Enoch Biwa, je vois aussi mon vieux Gaëta Mazi, je vois mon vieux aussi Eric Ntianga, je vois mon vieux Fabien, je vois mon vieux Céléo. Donc joyeux anniversaire na yo bino nyonso bobota maki na mois février na pesi bino ba joyeux anniversaire Céléo. So za na Céléo zéro stress. En tout cas ngala lingara bino mingi. Merci beaucoup na bandeko na biso ya OVD, merci beaucoup na ingénieur na biso ya di construit bango mutu bayambi biso awa na mafuta tout précisément na commune ya Makala. En tout cas la lingara bino mingi. Tokuteni mbala sima na numéro mususu bye.